Boutique Bijou d'or Mossi Elengi. Boutique Bijou d'or Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or. Boutique Bijou d'or Mossi. Elengi. Diaspora nyonso to bokendeke na Congo na decembre tozofungolisa restaurant. Restaurant wana ekozala na bon prix, tokozala na dîner, tokozala na petit déjeuner. Eza pe mpona bato oyo bazovanda na bapartement na biso oyo eza na Irebu A37. Tomoni bandeko bazokufa nzala trop, tolobi non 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 non, il faut tosilisa restaurant mpona bandeko bazala à l'aise. Donc restaurant na biso kala mingi te tokozongela bino mpona kopesa bino. Koha ah ya noye nga no tosola boye te pesela nga matombo tolembi ye nayebi makasi moyen te bongo soki olingi okende susu nalembi na makambo mosusu fana sala ofandaka deux minutes kaka opesa bango mbote après bazozela kaka yo soki kaka opesa bango mbote nga na kati na nga oyoki tozozela ye tata mokonzi asekisa bato na famille na nga alembi ana nzala bo comprendre yana eza na nzala eh? Aza na nzala. Alors euh, nake kolambela ya Noël ntango nazolekisa awa ya Noël kuna nzala bo comprendre nalambela chéri alia pofu abima donc voilà ya Noël Ira Masaki azozela nga. Ah, l'homme du peuple, tu vas appeler le président, tu veux lui parler. Ah, wana faut benga ye, hein, appelle-le à son numéro, konso kozwa ye. Faut, euh, nani fondation, eza bato balingi baswana na président, so babengi opesaka bango président. Bakomi ngai aza besoin swana na président. L'homme du peuple. Bo comprendre. Bo comprendre kaka nayaki samedi. Donc toza na papa. Natiki no po président azosela nga na cuisine, alingi assister nga nde naolambela mikungu. Papi yo ozolinga obimisa mobali na nga na moi makasi boye. Non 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 non, programme wana bapesaki nga, babengaki nga. Nayebisi prese. Prese pasali programme. Kaka ye mo moto anga alobi non, prese azela. Sikoyo olingi omeme de force pour année. Ya Noël vanda. Tika ya Noël na olambela no mikungu na ya vanda. Mikungu toya olia na près, tokende nanu makambo mosala. Vanda yo ozo olia mikungu. Tokende nanu makambo mosala. Na pasteur. Près tokei. Ya Noël vanda okokete moya makasi. Tozoke makambo mosala. Yo boye na mobali na nga. Yo laba mikungu, eta tozozonga boye, toye kolia. Bon, autorité moko. Président Zela. Eloko eza su te. Alobi dans 10 minutes. Pas modèle. Émission omoni. Presse tokei. Tokei na biso. Là, aza live. Pas modèle. Ya Noël yaka, ya Noël yako chérie. Ya Noël yaka please. Papi yo ozobimisa mobali na nga ndenge bana. Kazangi elukela yo ti. Naboyi ta kolukela nga. Il y a un temps pour tout. Kasi sikoyo moi boye. Toke elukela yo nani mpe olambi te. Ozoka swa biloko kuna te. Mikungu wana boyaki nango wana. En plus président elenga bataba mibale eza wana. Oyebi ke naomona yango te. Johnny, président elenga bataba mibale namonaki yango jour. Papi ye moko abengi. Naza live etali yo so mipwacha etali ye moko abengi. Abisu mama zela napesa président apesa nga 10 minutes leta na koma sikoyo ngo bimisa ye kaka boye leta 10 minutes wana na embouteillage oyo soki alobi tokende bon soso bato yango baza te mote obimisi président apesi biso bacontact nyonso ya bato wana président airwise alingaka azoyoka suka biloko banda na bandaki ti ezobela bacontact ya bato wana biso tobengi bango Johnny, est-ce que eza normal mobali nanga abima kaka boye? Oh. Heure oyo ekomi heure ya koluka. Intendant, intendant. Bataba eza wapi? Bataba oyo bayelenga na bandundu eza na chantier. Bopesa bapondu. Faut vérifier banda avant-hier eza bataba mibale. Président ayaki na mikungu mandindi na bataba mibale. Misili eyaki te ka mikungu na mandindi. 90 moto aya kokotisa bataba yango awa. Na olamba yango na olambele mitu à part. Hein? Mitu biloko ya kati. Natie mwa mwamba mokie, nabwaki mwa pilipili, nabwaki mukubi, nabwaki mpeya, nabwaki kumpidi. Yo zela oyoka ti. Non, ça olobi eza azolia mikungu. Banini? Bonga uti États-Unis papa. Stock eza su te. Naye na bakalo pignateli. Okosa mutu ke cadeau. Etanda etali yo nga aza live. Président kovanda yo. Ya Noël okota no live te yaka na yo chéri. Président alembi asali émission. Sikoyo émission bosali président ebolekisa yango quand? Omoni ndenge amona nazala pembeni. Eh, mobali na nga ti fo natala. Communauté de biens. Communauté de biens na nyonso hein. Na ba émission communauté de biens. Ah. Ok. Dans 2 semaines? Ah, ekoleka pendant 2 semaines. Sikoyo nde président oleka mo bofuta ye droit. Na Congo. Na Congo. Normalement nde bosala ba artiste ba émission faut bofuta bango. Bato batimba na internet oka ba Denis Leslie bango ba pasteur John bango mwa avo lekani émission 20 dollars. Président mpenza air moko émission faut droit. Te jamais kutu bofuta. Bonjour, bonjour, bonjour. Toza na papa mokonzi, toza na ya Noël. Alobi mo eleki makasi aotesa émission. Abi napesa bino mbote na mosika. Ya Noël opesa mbote na mosika. Ah, ya Noël opesa na mbote ko. Na na famille munene na chérie. Ya opesa te ya Noël yaka wa, ya Noël yaka. Ah. Na oya Alexa Mungu apamba na na, na mikungwe. Communauté de biens. Ya Noël asasali programme okende. Azoya. Ah, ya Noël, ya Noël aboyelanga te. Ya Noël oluka nini? Oluka nini? Otili nini? Est-ce que oza connecté? Oza na connexion? Moya makasi. Ya Noël natiki place na yo. Oh. Papi, na ya Noël kutu te. Ozo meme wa. Ozokende Maluku. Omemi Fabrice hein? Ah, ok. Azo yoko na azo yoko na live. Eza te. L'État azo koma bureau biso tozo koma ba moko. Biso tozo ba contact ya bato na biso moko. Sala mabe makasi. Biso tozo ba papier, eza ba pe. Nadia, Fabrice. Mais nga mpe nakolinga to obimi kaka na moi boye batambwisi yo pour rien. Te, toza objectif. Atteindre. Ya mikungu mpe ezobelaka te. Olia te. Moi ekita na avant lia. Encore fufu ya moto. Ya lelo olia olia kwanga. Mikungu nde bien na fufu. Toi-même, Oyaka qui se respecte. Ya nayebi kwanga eza. Ya nayebi ke yo nde mpe kwanga mingi eh. Olie kwanga mingi président. Kwanga vendredi, samedi. Lelo fufu. Ya solo ti. Eh, ya noza kolemba eh. Yo vana na kiti no te ya Noël. Na vana nga. Ya Noël opesa nga bato na nga mbote na kata na ngai. Ah. Ah ya na ko ya Noël moleki makasi. Mais c'est plutôt que nanu koluka vie. Nga aza problème te babenga nga bayebisa nga ke mama yaka ndenge soki mobali na nga kende. Soki okoma mpata lelo femme modèle. Ya po mobali na yo. Eh. Tikela nga tikela nga Ya po mobali na yo. bato na nga mbote na ola. Pesla baomono te chéri ya ngunza ngunza bana mpe bamona yo. Ya Noël. Tata lopango. Tata lopango. Ya Noël na obesa mikungu ka te. Nga amoni lokola mikungu. Lokola mikungu ezobela na ko ya Noël alia na ye ntango oke kuna baenergie wana ozala fatigue te nga asala baémission te eh, na oloba ni papa nga aza musicien te na bapaster nga sikoyo nalinga yango osala émission mpo na kipaster te mpo ani leka na censure oyeba te yani aza censure censure na ngai ye wana soki alobi ok ok ya noel a matata eh. omoni bemission nyonso nasala ye moko apermeta ye mofo ayeba eza émission ya nini joni ozwa suspension ya noel ya noel mo eleki e ozwi ya noel une heure du temps ozwi une heure temps émission kanisa na ntongo na ntongo ntango nalamuki nayebisi ye na biyano ngai nalamuki nake prière na, na grand salon abi na ngai mapata ata so bajournaliste ba libanda nasisi prière nazongi nakisi ko nasala sport mapata bajournaliste baye te nabimi nesi bakomanda ngai bajournaliste baye te ntango boye na ke nayebisi ngai bajournaliste baye donc ande kozwa bino depuis ntongo oui depuis 7 heures bruno lubika o oh, mare bajournaliste sikoyo yano ye depuis 7 heures bajournaliste na bayeka te hmm? epuis ntango akoti na butu wana bima pata na ntongo naza na émission edi boni kavoi eleki bien osali mosala otali zamba okotaki ti wapi bokitaki teki nzao kuna mpe calme eza eh. bamama na balonaka na kati baloni baloni nini boyeli biso matembele te soko fo tokende lutendele kan na weekend tosala programme na mongata mpe baozela moya makasi bonjour bonjour bon tozalaki na biso kaka na mwa quelque temps moko ya enjoy nde bameki ba enjoy your day donc toande kosepela na journée ya noel auti tosala émission alors euh, voilà akimi na ye azala salo abimo ya makasi nalongwa na linete neti mpe ya moko ekalanga Ee mbote ya ba kati kati Yoshua jeune papa luyeye Yvette duna duna Shati Salumu moi eleki makasi président ya na ye baluko ya na ye na bi alembi autosala bemission na ye akoti kuna aozela nasalele mikungu ebela po ezangi mikungu ekm ekm bijou kedeya kedeyena eh, naza préféré na ye nzambe apambola ye gb bamba merveille ya noela osala tozo aokotisa nga studio mpo na nzembo ya nzambe ye moko abi aopose voix abi tellement olingi koyemba banzembo ya bato il faut oyemba nzembo na yo moko naozela kaka tosisa oui gabin dibwe nazongaki depuis samedi jeune pa eh président lela kolia te président kuta ayoka bino eh. alingi nde kolia loboko ya mama si de jima mpata janine kibeka aya opesa mbote eh? bozala na bondele na bozala na bondela papa mokonzi soki akondima Ya Noël pardon babi na nga na bondela opesa yango mbote kaka mbala moko asuka avant nakata live bato na nga babi na bondela opesa bango kaka mbote asuka nakata s'il te plaît ko ah. ya Noël please nayebi ke moi elembisi yo ya olibere nga mpona ke continue olamba ti ya biso ezalaka 1 plus 1 égale 1 bozala ya Noël azoya Kati kati bana baza bien nzambe azobatela bango ba bichou maniaka nzambe nzambe hein? benga ye yamba ye tant présent sa émission. Mais président azalaka très sage, hein. Mobali na nga ya mayele, hein. Asali émission kitoko. Hein? Yana azala très sage. Président, s'il te plaît, quoi. Ah, ya noye nga no tosola boye te. Pesela nga bato mboto olembi ye. Nayebi makasi. Moyen te. Bongo soki olingi okende lisusu. Ofandaka deux minutes kaka opesa bango mbote après bazozela kaka yo soki kaka opesa bango mbote nga na kati na nga oyoki tozozela ye tata mokonzi asekisa bato na famille na nga alembi ana nzala bo comprendre yana eza na nzala eh? Aza na nzala. Alors nake kolambela ya Noël ntango nazolekisa awa ya Noël kuna nzala bo comprendre nalambela chéri alia pofu abima. Donc voilà ya Noël Ira Masaki azozela nga. Ah, l'homme du peuple, tu vas appeler le président, tu veux lui parler. Ah, wana faut benga ye, hein, appelle-lui à son numéro, konso kozwa ye. Faut, nani fondation. Eza bato balingi baswa na président, so babengi opesaka bango président. Bakomi ngai aza na besoin swa na président. L'homme du peuple. Bo comprendre. Bo comprendre kaka nayaki samedi. Donc toza na papa. Natiki no po président azosela nga na cuisine, alingi assister nga nde na olambele mikungu. Ya edanga nga pe na cuisine. Mokolo ako permettre nazwa ye ndenge tozala na cuisine, nakozwa ye. Nzambe apambola bino, apambola bino. Ya Sevi, Eve aza wapi? Eve aza na Toronto, na Canada. Jean-Marie, oyebi Papi Mvula, Papi Mvula aza kaka. Papi Mvula bayebi yo. Oyebi Jean-Marie Belangati? Masano mwana nga oyo système ya mbongo. Jean-Marie Belanga wana bureau privé akoma na akoma na France. Alobi atangi kombo na yo. Azalaki mutu na yo. Kaka na cadre ya ndako alobi na makambo mosusu. Yo mpo oyebane. Yesu oyo eh. Ah, Ira, yano ekuta na alie to presse nga yano ekwa lia nanu. Yano ekuta ozela nga kuna ya cuisine. Mote yano ela temi nga na cuisine. OK. Ngai na assiste ya Noël émission, ye pe soki alingi assiste nga na cuisine. Nazokata na nga. Johnny, c'est bon hein. Johnny, oza musala na président hein? Oza musala na président? Oza musala na président te hein? OK. Cordo oza na. Président va bima fonga na yebisa ye parce que mutu wana aza na besoin président aleka epa na nga. Ka ye moso abi na ngai maire président zela. Parce que papier azo forcer président bima ke wapi? Alinga ma président pa wapi? Président bima te. Osisi hein? OK malamu. Émission eleka bien, montage ya kitoko. Namoni plateau kitoko. Ah bon, okende pa na bino. Lakisa ata mwa ndambo. Président alembaki ya nazonga na salo si tika émission ya Noël alembi. Ye moko déjà azoloba kitoko, ye moko aza na posa kotika. Ah. Plateau na biso nde ekoma. Nazopesa ye na mbote. Osala na pasteur Denis. Émission eleka wapi na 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 Sembe. Bongo extrait ya Noël eza osalelo. Te na natala kaka image ya il faut bongisa ya Noël bien. Ebima bien. So omoni kaka mabe mo eza no longoli. Nasala jete na ya Noël. Faut babongisa ba ya Noël na bango. Ok, ça va na sisi. Nayebi ke bolingaka nga mingi, bolingaka Noël mingi, bolingaka couple na biso mingi. Yango mpe de temps en temps tosepelaka totia mwa image bomonaka biso, bomona ya me mbala nsima soki apermettre na olakisa bino ye ndenge nini assistaka nga na cuisine. Ah, plateau kitoko. Eh, on dirait na poto. On dirait na poto. Ah, intendant. Oyebisa nani? Nga bino wana eke exaucé. Eh, eloko ya exaucé ah. Eloko ya exaucé. Intendant. Président, au revoir hein. Intendant. Nga na ke na cuisine. Président pazo mais yo siko otalaka. Soki baluki président ici président. Nga na mbele mbamba va bima. Bon, qu'est-ce que j'allais encore dire? Yebisa papa Eyenga, intendant. Yebisa papa Eyenga abengela nga tonton. Eh, tonton aya. Ok. ya Noël akimia ozela ngai. Bon, botikala bien. Botikala bien. Obi nini? Ah. Eh Johnny, bamona yo pa mama. Johnny mo nde monene. Oyaki boye. Eh, nde nayaki. Nakolakisa ko foto. Natyaka yango. Natalaka nayebisaka bango nde mare azwaka ngai. Naza na bafoto na bino tout. Mama, bato batalaka yango. Bokende bien, hein? Mosala malamu. Numero ya nani? Ya Johnny. Napesi, napesi kuna napesa bino. Eh, tobenga na lobi. Ok, ouais, kitoko. Johnny oya boye te. Selefu mutu azokamwa bi oye matama na bino azalaka na made. Oyebi naza na baarchive na bino mpe ya son ame yanki mokolo mosusu kaka nde azali na poto nabimisi baalbum nabi yanki olingi nabimisa foto oyo made pardon made made okosambwisa mwana na yo pardon nayoka mawa nabomba foto naza na bafoto ya bato tout likolo nazo classe yango na kopesa na kobenga yo otya yango na ordinateur oui, oui. naza na bafoto na bato batika biso bakenda naza na bafoto ya bino nyonso na ya yo ndenge oyaki mwana na yo te différence yango wana ndaki en tout cas bocomprendre ambiance elekaka boye awa na palais oyo na sonic toza na made bientôt kavoa eh. tokende oyo mwana na nga johnny nazalaka boye na bana na nga tovandaka boye si si mama tokende obaki rendez-vous moko eza na na mboka na biso te fo tokende lutendele hmm. po masolo États-Unis mais nake te eh yo kutu États-Unis lelo okenda mama te lelo ata lelo te moko mama ozonga boye mwa tour kaka okima na kati ya avion Eh, eh, alfonso ntango papa enga azali bozala abenga papa enga ira abenga na papa enga apesa na mbote bato bayebi papa enga eh. bato bayebi papa eyenga e eh. ozala benga babenga papa eyenga benga na papa eyenga bato bayebi papa eyenga bato bayebi papa eyenga bozala papa eyenga apesa bino mbote papa eyenga aza star koleka johnny johnny eh, papa eyenga ayebani koleka yo hmm. papa eyenga ngai nayani libala naya na ye na libala donc avant bino boya libala ezalaki déjà donc papa eyenga azalaka déjà Boza bien papa ngai apesa mbote. Aya na aya apesa mbote na kata. Alfonso tango mtatuni. Papa ngai ya. Papa ngai maluka. Papa ngai bamona yo yaka yaka bamona yo. Eh papa. Pesa bato mbote na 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 TV na video. Papa ngai yaka boye. Papa ngai bazomono te. Papa yenga. Bonjour ma mamie. Wana oza na Facebook. Oyebi Alfonso Tango? Alfonso Tango na, na Kimbondo leki ya Mireille Tango. Eh, nayebi. Ya na oza na, na papa Blaise Bula. Eh, eh atuni yo. Ah, eh. Papa enga ye wana. Oyesa bango nini? Lingala kasi olingo bana anglais? Te, lingala. Olingo bana français? Papenga ye wana nayaka na ye libala tala ndenge anoni kaka na libala zonga no na porte kasi hmm. bomoni papenga ye wana e oyebi jean marie belanga ti eh, ye mpe apesi yo mbote papenga nani oh, jean marie belanga ayaka kishasa jean marie oyaka kin Eh, papenga koli papenga koli mais soki alingi asosola yo ameli kaka kopo na ye wana lo soki masanga mbila na ye wana ntango asosolaka biso na presa ya mwai te. Eyenga amelaka biso mpo na sosoli ngai na president. Abi yango mpe boni ko nayaka libala mama Sylvie yo ozobonga ngai azobonga te. Eyenga so asosoli ngai na president. Ok, ça va. Nzambe abatela bino. Eh, bokomi ebele. Oh, Katia Kabembo. Eh, opesi papa Eyenga mbote. Azongi ne kuna na porte. Papa Eyenga nayaka na ye libala. Papa Eyenga azalaki soki ya Noël azwa koluka nga na sacré, akoti na caisse. Merci DG, merci DG. Papa Wera ye, yango na yani libala. Soki papa sacré ye, mama Sineji, mama Sineji, papa sacré ye, patron ye, bomba, bomba papa Wera, bosa ye, bosa ye. Ah la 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 la. Nzambe apambola biso. Bon, na kati, na kolambela ya Noël, bo comprendre ya Noël fois lia a na nzala. Mikungu ya ozika. Bisous bisous. Biso nyonso na bilore boutique tokota na biso tolata voya nsimba mboka tala hey! Ezali na ndenge na yo mwani balobi tokota lelo biso nyonso na bilore boutique tokota na biso tolata voya nsimba mboka tala aye ezali na ndenge na yo mwani. Ka eye eye na kati ya matonge maison de passage na biso, maison de passage na biso yango oyo. Maison de passage na biso eza na ba climatiseur, ezali climatisé. Maison de passage na biso eza na matonge na Irebu A37. Maison de passage na biso toza na ba appartement oyo ezali ya 2 chambres, salon, cuisine. Tous les 2 chambres wana eza na ba toilettes na kati. Maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette, toilette na oyo salle de bain na oyo na kati. Chambre oyo ezali ya pamba oyo eza kaka na salle de bain, okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre oyo ezali chambre salon cuisine, salon ezali ya monene comme okoki koyamba bapaya na yo na kati, comme okoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso toza na ba lune ebele, toza na groupe na biso soki courant ekei totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, eza na sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na matonge toza kobengisa bino mwana nyonso tu ya poto, benga numero oyo ozomona, réserve place na yo mpona ozwa place na yo ya kolala na kati ya maison de passage na biso. Tozali na boutique, boutique oyo bazoteka ba divers, bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana. Tozali lisusu na nini, voiture oyo totie na disposition na bino bato bozoya na katikati ya maison de passage na biso oyo tobengi yango Bidor. Contactez Bijou d'Or TV, contactez numéro oyo omoni, réservez place na yo, ozwa place na yo avant parce que ba place na biso mingi eza kozala toujours occupé. Benga avant, zwa place na yo, okozala jamais déçu. Merci. Salut, salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture, elle est confortable, donc climatisée et tout et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture, elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici, nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture, elle est là pour vos déplacements et tout et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture, elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Buteur TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye.